Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Congo na biso eza place ezanga kanango matière té. Bolali bolamuki matière asike koti, bolali bolamuki matière asike koti wana Congo na biso bande konanga. Na ko vanda ka boye balamoko ba ekotinilanga ba vidéo pas possible ya papa bongos bande konanga makambo asomo. Makambo kokamwa, makambo moko ya koyindisa yango na lobaki té. Makambo na ovanda na ngonga moko té. Kandenge na zala kananga na famille nanga ya munene makasi famille nanga ya munene ba fan nyonso na ba boni nyonso ya Étoiline Inès TV na lobite il faut tout partager yango bandeko nanga na système moko ya kitoko sali sali cher boutchou sali cher aponi sali cher connaissance sali surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers boutchou, chers abonnés et chères connaissances, Yatoroyo na meme libino papa bongos. Ebeli abatoto yebie, aza comédien abiso ya dongo makasi. A joa kitoko, a sebeli sarabe li somi na niveau moko pas possible. Makambo eza bandeko nanga affaire mbasu ya papa bongos bandeko nanga ba vérité ebini na somo ba vérité kande tolobaka ebini nango na wapi na poasa bandeko nanga avant to kota avant to banda mwa émission na biso ya lelo kande ezalaka ekozala bien nanu na sensibiliser bato oyo nyonso to si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso chaîne moko kitoko chaîne ya ba Toli pas possible et pourquoi pas chaîne à Balanzabe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso ou penza de l'obacana biso chaque jour dans ma casse. Bande konanga kandenge na lobaka ezala bien surtout obeta masolo ya bongo boza ya kovanda so penza kiti na yo vanda vanda penza na position ya bien bande konanga wana ozolandaka Étoiline Inès TV tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni mwa sikri na yo ezangaka te kote mosusu tia mwa eloko ya kolia tala kaka deja presque 14h ozoliaka Kote mosusu ozo milaka, kote mosusu pe ozo landaka. Oyo ya bino ya chaque jour, na kombo surtout ya nani, na kombo surtout ya Étoiline Inès. Na système moko ya tokoso et encore tokoso makasi. Ba o baza ya kolala bandeko nanga, bo kende nanu kola musabango makambo za ya kolinda wa. Toyebi ke ero yoza na ba mosusu deja, balobi ah na lala mwa mouke talaka jouni, moulayi talaka lelo. Donc nous autres ils ont boukana et nala la moi mouke kaka d'ango na simi na bino boki nola msabango baya konyuka makambo nde makambo bande konanga nini zo leka na papa bongos komedia na biso ya tongo komedia na biso ya kitoko oya sepisa ka biso oya sepilisa ka biso oya chanjaka ba imer pe na biso bande konanga na kula mkaka bongo na ba vidéo ya somo ekota ki déjà na téléphone na bateno ndenge za boye ba bwa keli papa bongos mbasu to yebi ke na communauté théâtrale na biso mbasu na poison ba bandeko nanga eza biloko moko ezo tambola kili kili tolinga te eza ebele ba comédien na biso bazo bwa kila kabango maladi bazo tila kabango ba poison donc eza mwa pasi Bande kota on a mona ki video, en tout cas j'étais choquée. Mon tema, ebeta kinga pas possible. Na yoka ki pas si moko bande konanga. Na lobi seigneur, oh nini, zambi nanga, eza nini makamboyo, na banga ki. Na banga ki bande konanga, somo.
nde na lobaki te makambo bongo ezalaka bien to côté lango nanu ba recherche ba démarche nde bandeko nanga na kindaki ka ndenge toza to sala ka ba recherche na biso ba démarche to côté nde na ekozwa information nyonso mobimba yango na lobaki te na ovanda na makambo oyo kimia te vu que il y a des ces personnes ou déjà bazalaka soki vidéo to makambo bini bakomi kotia pinga pression étoiline lobi nini yango na lobaki te il faut kaka naya to partager biso nyonso to yeba nini ezoleka surtout na monde ya lelo bande ko moyen na tia vidéo wana ezate na YouTube ba principe ezalaka ebele eza biloko nyonso to tena oki kotia na chaîne donc ba moi principe eza nango kili yango na kotia vidéo wana te nazolo bakaka bandeko après ba vidéo wana soki boza na posa penza ya kokendo mona ngo botala eza ndenge nini mpoki kokende na TikTok ya Palmish Ayeke nde place vidéo wana eza alors vidéo wana eza nango tournage bandeko nanga eza mbasu ya solo te mais soki omoni vidéo wana otali okondima ke non eza mbasu mpenza ya solo mais en réalité eza nango ya solo te eza ka tournage film ya sika ezokotaka ndenge boyebi yango mpenza papa bongos bakobwakela ye mbasu donc na filme wana ya sika yango wana ba vidéo sikoyo ekomi kotambola bato bazokanisa ke non papa bongos na minute oyo aza maladi babwakeli ye mbasu non aza naye na mbasu te aza naye ya bonne santé makambo nyonso ezokende bien mais eza nango ka tournage yango nayaki koinforme bino bandeko nanga ata soki bomoni yango wapi eza nango makambo ya tournage boyebi Etoiline Ines TV aza moto oyo amemelaka bino bainformation ya tongo eloba ata ndeko na biso moko alobi bainformation moko ya subui donc information moko ya tongo bandeko nanga yango nayaki koinforme bino donc bozala na bino stressé te bozala na bino paniqué te bopanikaka te ke non na minute oyo papa bongosa aza bien te santé na ye eza kitoko santé na ye eza bien aza naye na mbasu te eza kaka bambasu ka ndenge boyebi ya batournage ya batéâtre ya film asika surtout ezokota na système moko ya kitoko et encore kitoko mingi makaso yango bandeko na ngai baoyo nyonso to balela bacomédien na biso ka ndenge na sensibilizaka bino to continuaka toujours koprie mpona bango monde ya lelo eza monde moko eza ya matata monde moko ya mabe makasi bambasu ezotambola nango kilikili bapoiso ezotambola nango kilikili yango ezalaka bien ntango bozopriaka bopriaka mpe mpona ba comédien na bino bo intercédaka mpe mpona bango na système ya kitoko yango nalobakaka kitoko système moko ya bien bozopriaka bozo intercédaka esalaka mpe kitoko mingi information mosusu bandeko na ngai eza ke ya gabi auti kokufela grand frère na ye na nkombo ya papa Richard Bolembo toza na ye lisusu te akufaki donc matanga na famille ya bayagabi yagabi aza na ye inconsolable na niveau moko pas possible yango naosengaka na bandeko nyonso soki oza na nimero ya yagabi ka ndenge ezalaka benga ye pesa ye mwa bamot d'encouragement soki mpe oza na nimero na ye te ka ndenge ezalaka tia ye na baprière bandeko na nga na système moko ya bien osambeli mpe mpona ye toza bana nzambe nalobaka chaque jour moto oyo azalaka na kapasité ya kokonsole moto ezalaka te nde nzambe biso toza na kapasité ya koya kokonsole moto te mais moto mpenza oyo akitisaka motema moto oyo akalmaka baémotion na badouleur na biso ezalaka nzambe alors ekozala bien botie na baprière soki mpe oza na mwa mosolo olobi ke non toyebi ke matanga ya bastar batalelaka star omona bato nyonso bazoya bazotalelaka star ekozala bien soki oza na mwa quelque chose olingi oparticipe na makambo oyo yo moko kaka okoki kosalela yagabi tumbatumba mama na biso moto na biso ya makelele ya ba réseau sociaux na système moko ya kitoko ya tumbatumba asekisaka biso mingi asepelisaka mpe biso na système moko ya bien donc na minute oyo tolakisa mpenza bolingo tolakisa mpenza soutien tolakisa mpenza bomoko na système kaka ya kitoko grand merci na balandi nyonso ya Etoiline Ines TV baoyo nyonso balandaka ngai wana namoni déjà depuis Paris namoni Jupiter Diampo Visa
Napesio bambo te place yon so bandaka Etoiline Inès TV. Nalela yo pe fort. Kandenge linga nganga pe nalinga kayo. Merci beaucoup. Kandenge zala kanaba. Compliment na yo na système akitoko. Grand merci na yemoko madame Kiyong pour na présence na yo surtout na ba émission na biso. Grand merci na Linda Bukulu. Moi si nzombe. Grand merci na yo pour na participation na yo na ba émission na biso surtout. Pourquoi pas Cécile en Tumba? Moi, c'est moi qui toko. Grand merci, Benayo, Kandenge Zalaka. Grand merci, Naye Moko, Maman Vicky Mbonzo, depuis Sénégal. Ben, merci, Mingi, Maman. Zambalola Apambola Kayo. Grand merci à ma maman Germaine depuis États-Unis. Maman Vicky depuis États-Unis. Maman Monique depuis États-Unis. Grand merci à Bino Nzambé à Lola. A Pambola Kabino. Grand merci na ba o nyon soto ba zwa ka ba tan na bango pour na volanda rabiso. Ba o nyon so ba sali la rabiso ba partage. YouTube a pesa rabiso ba remarque. Donc a pesa rabiso plutôt ba kandenge za la ka ba information ya ba kandenge ni ba zo sala ka ba partage ya ba video na biso. En tout cas, grand merci. Ya koloba ezangi nga ka nenge boyebi donc ezanango ebele zamba lola. Apambola ka moko na moko. Zambe ya lola abakisi la bino. Bambola ebele. Abakisa kape. Bambongo. Ba finance na bino. E fongwa mana system ya kitoko. Kumi na mwa suka ya partage na biso ya lilo kandere boyebi. Mwa suka suka penza. Na system moko ya kitoko. Bye bye la famille. Et à la prochaine.